Awa to récupérer déjà du fait siaka tuhi. Awa ezangai S3 roquette. Nana délégation nangai. Banda ki bitumba depuis lobby. Bazala ki okangela biso bambiscade to pasuli pasuli tous les ambiscades na bango. Mais toza moto fire. To beti beti bango déjà ti. To pousser bango na tongo. Tina defense to récupérer defense. Bokomona makambo tout to kosimba ba photo ya ba ibembe to kotinda ngo tout na ba réseaux sociaux. To récupérer déjà, to récupérer déjà defense. Defense yango ya. Déjà to récupérer defense. Defense. Awe zangai commandant S3 roquette. Na na ba soda ngai tout. Wana colonel David. Nenge tokomi awa onde depo na bango ya bile depo na bango ya bile yango yo ba elema nanga tu bango wana fire ba wana nde na beti na bango bitumba oyo biso bana nzambe biso bato abokoko to resire bango tu bakimi bakangaki bambiscade kobeta te lisusu kobeta te to récupérer defense. Pour moi, tu es un peu naza awa boy. To pasuli ambiscade na bango mibale. Frontema ya lobby ambiscade na bango to pasula ki yango na 18h. To kangi bitumba na 19h. Lisusu to bandi bango na 6h ya tongo lelo ti na defense. Baboro wana tu boti kango wana ngonge komi na noté. Bandako na bango yango. Batiki biloko na bango tu ba pano ya bomoi bi bazoi ba biloko ya batu ba elema wana ba fourmi rouge to betira bango bitumba ezanga yes 3 rokete awa ramoko na memi RPG 7 ramoko na memi RPG 7 fire ezanga yi rokete. Ok, tozo beta bango tu, simba ngai. Tozo beta bango tu, usibizo mkazi. Awa, ezanga imoko, estro arokete, nazo mi beta. Yango yo awa. Moto! To uti yo deloje bango tu. Moto, matatu! Moto! Fire! Bango tu bakimi. Omoni ba furmi ba oto beti na bango bitumba. Kimbangu azawa. Kimbangu, elebu. To silisi makambo tu. Depuis lobby, 17h. 18h to kangi bitumba 19h to pemisi muke lelo na 6h to bandi bango lisusu awa colonel na biso David colonel na biso David biso fire moto bana ya nzambe batu ya bokoko biso batu ya bokoko mingi biso batu ya bokoko mingi to sala mingi kutu kolekela to beti bango fire moto awa S3 roquette awa S3 roquette bomona ndenge bazalaki onyokola batu kotoyo kasho na bango ya mabe kasho na bango ya mabe vraiment batu tango bazalaki okangama kotoyo bazalaki osouffrir danze bazalaki onyokwa mama kasi awa nde ndako apeme da kwa peme botala nano kasho bino moko kasho ya ngoyo au bati etage na kati na suka bati libulu na suka libulu yango wana oyo awa etage oyo mutu aza na masumu muke amatakawa likolo oyo mutu aza na masumu ako tiba bumae kuna na kati ndesika kotaka bino moko bomoni kasho yango wana bafurmi oyo tobeti na bango bitumba bango oyo awa esid rama epi azawa depuis lobi tingonga oyo bamiibi vraiment touti obeta bango awa difese na bango ya monene me biso bana ya nzambe kutu tosalaka bokoko ya kolekela mutu asakana te mutu aya te vraiment. Fire camera IPLC! Bisonde IPLC! Bisonde IPLC! Fire! Ndako ya commandant mouvement yango awa Guadil na ye wana
wana guadili ya komanda mouvement na ndako na yango yo awa ba wende touti obeta na bango bitumba depuis lobby ba ple 17h pangi 18h na tongo na 6h lisusu to bandi bango ti hero awa te 3 na ngai karondoro yewana azo bongisa manduki pona nzoto akajuhi Kadou yango to moni ete awa. Soki azongi awa ko mona akima kilobi. Tango bitume banaki na nzela e moko a miki misaki. Moto fire. Fire. Ngai moko S3 roquette. Roquette ngai moko nazo mi beta ro. Ouais, to zan direct awa fikini. Zan direct fikini. Oui, zali ba Sudan abiso ba uti Israël. Zali awa Donc, nous avons un bino moko, tous un fikina wa, ou nous sommes des abachar. Donc, Soudan a bissé au Israël, basé en Katia fikina wa, à côté depuis 2h du matin. Donc, nous avons vraiment à recevoir la makasi, tant que nous sommes en bango, nous avons peiné à recevoir la. Ouais, tous en direct à fikina, tous en direct à fikina. Oui, Zali, Soudan a bissé au Israël. Zaliawa donc bozomo na bino moko toza fikina wa o nyeso bomo neza bachar donc ba Sudan na biso ba uti Israël baza en kati fikina wa ba côté depuis 2h du matin donc toza vraiment ya recevoir la makasi tant que tozomo na bango toza penza Kagame lo bali sus Kagame fumo la malage Ouais, tous en direct à Fikine. Tous en direct à Fikine.
Oui, Zali, Soudan a biso bauti Israël. Zali awa donc bozo mon abino moko, tous un fikina wa onye sobo mon ezabachar. Donc Soudan a biso bauti Israël, bazan kati fikina wa côté depuis 2h du matin. Donc tous a vraiment ya recepela makasi tant tous mon abango. Tous a penza ya recepela. Il m'a dit 24 heures sur 24 heures, tu te vas linda. Nye vous tembeye, vous faites la biachara yenu, vous allez, vous faites la bataille de la chambre. Tout va partir yenu. Tu vas s'y aller là. Il gouverne la sema. Et tu attaques à Koutondo Apa. Il est ni bon ou moutoupou. A tout à toka. Apa. Tout va là-bas, tout va là-bas. Bota Haïtika. Oui, mais vous souriez. Allez, donne, tourne-nous! Bataïtika! Bataïtika, on t'a tourné au palais! Allez, bye!